Ezaka baketusio, ezaka babiloko mona aloba balekanix, eza babiloko oyo mao na biso bato mitema mabe si baza makasi. Omoni bato baolinge te, oyo baochantele mabe mingi mpo na ye, eza mpe kaka bato oyo bazali so na avantage mpo na ye. Oyo na grâce na nsima na ye apesi, afungoli baporte awa. Tomona lelo bacomédien biso ebele, lelo ti toprochaki mama ti lelo bakati koni bamare à partir na ye. Tozala clair wana, biso papa libuta na kwasi ya ere mpasi, yere difficulté, babetaka maboko te po yo mpe ekoswa yo. Peut-être bato babetaka maboko famille koleka na oyo bato bazobetela maboko lelo. Eza yango te. Totalaka mpasi, totala aza moto aza na domaine na biso, tofonctionnaka na ye. So otali, so otali le plus pire, bato oyo bacomédien mingi oyo baosala makambo wana mingi, bana bacomédien te. Baza banani? Bana bango mosusu bacomédien te. Comédien soki moninga ne comédien azwi problème, azwi likambo, kolata susi wana, parce que eza monde oyo tokembaka trop, eza monde oyo faut tosala bolingo po parce que ça sert à rien ya kobeba na yo na ye, po parce que nzonzingi yango esangisaka nango biso. Kambo nde njonzingi yango nde bokomi kowelela mibali ya poto na basi ya poto, yango bokomi kobomana ana kili mbongo likolo ya lokuni likunya. Yango nde bokotela bandako nganga nakanga moto bamonaka te na barole, babengaka nga papa liputa, nga nde najouaka mingimingi yango mpe nazali pembe na Innocent, nga nde motu naza na succès mikolo yango. Bokomi kota bamaison na yo mpe ozokota bamaison mpona baninga na yo. Chapelet na nga, nayebi Nzambe na nga, naosala mosala na ngai na ndenge ya bozambe. Eza na misusu aza féticheur, mais abimisa boyebi yeka bobetelaki maboko, obetela maboko avant joue to avant alata teli na ye abeleli te wana tangi kombo. Olobaka mingimingi kaka moto abongo ezalaka no nani? Sikoyo bacomédien wana, yo na ye soki baza bacomédien te, bato omoni bazobeta maboko mpo na pase moningo esi moto na biso, ba bacomédien te. Na série oyo nde yango wana abengi facilité, abengi internet facilité, azali na raison, Max. Tokesiko mosika te, série na bango na série lelo banani bana la bacomédien babandaki na kala série wana oyo alobi série wana babandi na kala, bekozwa mbongo na série nini? Série oyo nano tolo bacomédien boni bazwi mituka na série? Neti banani? Ntanga ta mwa de. Série wana teme ezalaki esprit moni, série wana mpo na ngai esprit mabe. Série wana ezalaki ya mosusu, série wana de toyebanaki mama nzonzingi eza na commune boye, producteur ya nzonzingi, baproducteur ya commune boye nde mwa mpe na comédie ya kala ndenge alaki kala yayima na eloko te, parce que bayaki na baesprit mabe, banofungola je te. Elelo YouTube eya, ozomona ke omopepe ye ozomona. Yo koteli Gabriel, koteli ya Gabi. Femme ezaki eza mama okotela ye te, eza abetaki réalité, vérité. So oyo mpe papa liputa balobi eza yango je eza bongo. Oyo époque wana bazwi la sikoyo oyo babandi sikoyo vitesse ye mpe sikoyo oyo bango baza na rien, ebaki besprit mabe. Tokosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tout tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec moi. Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise, la femme du patron. Voilà donc bino tout boyebi mikolo na internet, toyebi te moi vent moko boye ezoleka na monde artistique ya bacomédien. Mwa bolingo pende eza te, puis mingi azoviser ka artiste oyo Baby Molaso. Qu'est-ce qu'elle a fait? Bato to bazo reprocher ye. Et puis par rapport ya vidéo moko boye Maxi Bondoe ayebani na kosala, bato mosusu balobi lobi ebele ebele. Alors na baka ba artiste comédien. Donc oyo mpe nayambi bino lelo, tolongo ye nanu charge. Tout ce artiste comédien, Papa Liputa Sorbo Kirikiri aza artiste comédien, afana na bacomédien barete oyo ezoleka na tout osolon awa. Merci beaucoup na l'heure aza nsima caméra, merci na Darcel le Easy na montage, merci na bafan tout bolinga Jema Ibele. Meilleur vœu à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétro de Dallas, boss aka moko, et aussi à mon général Jeff Makaya botata bilanga bio na Dallas. Bato olingaka Jema Ibe, nalinga bino mingi. Ado Senga, maître Sengi depuis la Suisse, mobala 1m85, oza ebele. Maman Yvette Mbia depuis Londres, Mamida depuis l'Anvers, maman Chantal Kiala na Paris, Mimi Lutama na Suisse. Bato bosutenaka nga, toza na ye moko oyo wana Sorbo Kirikiri, l'homme du moment. Soki aleki, azoleka na jamais inaperçu. Kiri, boni? Ouais, pepele pepele, mbote mokili mobimba. Ngai Oreke Bofil Baketo Livwa Mandu, arme lourde Vaudour 555, arme blesse de chapelet barche, voilà mokonzi. Bakombo to mitanga wana eza bakombo bapesako na maison na bino, eh? Non, eya bakombo mona benga yango esprit de scène. Soki caméra etelemi na pere na micro etelemi, namona namonaka lokwa na na scène ya beke eza lokolaka zage, mais so babi zage, eyaka lokola bazage kaka. Voilà, Kiri, so nayambi yo mingimingi, oza artiste comédien. Autrefois nayamba yo na émission, oloba na ngai lomo etikanga, mais nakipa yango mpena te, mais nayovanda mpena mo te. Ah Kiri, oloba ngo basolo, oyebisanga bino nga na mone na bino ya théâtre, jalousie, likunya eleki makasi. Napesa yo siko raison, toloba. Soki nasuki ya raison, parce que soki te déjà kombo nanga bandaka babenganga prophète Sorbo, Papa Liputa, Reke Bonfil, ya bakombo moko boye déjà nakibonga bo nakibonga moko boye déjà botama nanga déjà nanomona na moto bavision, nanomona makambo oyo ekoya déjà lobi, nanomona ngo nayelongo prophète. Yomoni komba prophète mpe ezalaka kaka lisusu nasantaka. Donc monde na biso yango compliqué, ya bizarre bizarre makasi. Voilà, mon ami, compliqué monde de théâtre lelo boye. Artiste actrice Baby Molaso, jeune fille oyo abandaki ne théâtre boye, ye moto avoyage, moto liboso na mama Olive Lembe, batambola me ya bapoto wana to bakele, bato bamona baimage. Mais lelo komi kwa bête noire ya monde na bino, koyina na ye ekomi ti bokomi boboki no mbasu na ye te. So bozoluka boboma nde ye, bokoti na mabele mpo bosepela oyo eza nini? Non, eza bango te, ezalaka babowaka, ezalaka baketusi yo, ezalaka babiloko mona loba balekanix. Eza babiloko oyo mao na biso bato mitema mabe si baza makasi. Omoni bato baolinge te, oyo baochanter ye mabe mingi mpo na ye, eza mpe kaka bato oyo bazali so na avantage mpo na ye, bazali na avantage na nsima ne lisusu. Donc monde eza bizarre. Lelo na grâce na nsima na ye apesi, afungoli baporte awa. Tomona lelo bacomédien biso ebele, lelo ti toprochaki mama ti lelo bakati koni bamare à partir na ye. Tozala clair wana, biso Papa Liputa na kosi ya ayebi te. Ozomona babiso bapapa Liputa, basoro oyo tozwi baopportunité wana te, mais bango bazwa, misusu bazwa. Ozomona, donc soki eza ke parmi baoyo wana bazwa baopportunité wana mpe bazobeta babowaka, baosala baketusi oyo wana ya bien te, wana ya bien te. Bolingo ezalaka mpe mwa ndambo, ate ya grave te, ma bolingo ezalaka, bolingo ezalaka. Mais bazoloba ke non, mingimingi bacomédienne, jalousie mpo mwana bato étoile eza makasi. Oyo ya bamotu moko otuneka question be, ye asala baki ndumba na ye, baconséquence ya makambo ya vie na ye, yango ezozongela ye, yango ezokomisa lelo bambasu, bamalade ebele ebele. Te, non, omoni ere mpasi, ere difficulté, babetaka maboko te. Po yo mpe ekoswa yo, peut-être bato babetaka maboko famille koleka na oyo bato bazobetela maboko lelo. Eza yango te. Totalaka mpasi, totala aza moto aza na domaine na biso, tofonctionnaka na ye. So otali le plus pire, bato oyo bacomédien mingi oyo baosala makambo wana mingi, bana bacomédien te. Baza banani? Bana bango mosusu bacomédien te, mosusu baka balikenox. Balikenox nde? Mosusu bapatation. Nde nini? Parce que bato bacomprendre te, faut clair. Comédien, soki moninga ne comédien azwi problème, azwi likambo, kolata susi wana, parce que eza monde oyo tokembaka trop, eza monde oyo faut tosala bolingo po parce que ça sert à rien ya kobeba na yo na ye, po parce que nzonzingi yango esangisaka nango biso. Likambo nde ya njonzingi yango nde bokomi kowelela mibali ya poto na basi ya poto, yango bokomi kobomana a na kili. Non, yango te. Nde babiso babali buta, tosalaka mosala kaka oyo toyebi, mpe tosala mosala mpona intérêt moko te ya motu boye te, mpona mwasi mo songo nopakala, rien, rien. Tosalaka mosala mpona lakisa boulot nanga nde yango na wana, bureau nanga, comédie ya boulot nanga. Babilo wana ete boye, bacomédien bazochante, babowaka, babeta baletonisi wana, bacomédien te, po soki baki bacomédien, bacomprendre fonctionnement nde tofonctionnaka. Ke likolo ya mbongo, likolo ya lokuni, likunya yango nde bookota na bandaka nganga, nakanga moto bamonaka te na barole, babengaka nga papa liputa, nga nde najouaka mingimingi, yango mpe nazali pembe na innocent, nga nde moto naza na succès mikolo yango. Bokomi okota bamaison na yo, mpo ozokota bamaison mpo na baninga na yo. Non, je ne pense pas. Eza nini ya bongo? Bali yo nobike misu aza ne comédien te, ma féticheur. Mpona bacomédien mosusu aza comédien te, ma féticheur, boulot mokie me kisi ebele. Ozomona babiso oyo tozo bato bacatholique, bebika biso bato ya catholique, secret biso ya mai ya mungwa. Mai ya mungwa. Mai ya mungwa kaka sans litabisi, c'est-à-dire mungwa sans litabisi, mai oyo na sukola yango. So bato babanga yango parce que babike eyindisaka. So babiso babali puta, toza sacrifie, tosala na biso yango. Oyindana, oyindana. Mo chapelet na nga, nayebi Nzambe na nga, naosala bosala na ngai na ndenge ya bozambe. Eza na misusu aza féticheur, mais abimisa boyebi ye kaka, bobetelaki maboko, obeteli maboko avant jouer to avant alata teli na ye, abeleli. Wana nani yango wana? Te, wana tangi kombo. Olobaka mingimingi kaka moto abongo, ezalaka no nani yango? Bacomédien wana, yo na ye, soki baza bacomédien te. Babanganga. Bato omoni bazobeta maboko mpona pase moningo esi moto na biso, ba bacomédien te. Je ne pense pas. Moto na ye maswaku, napesi mbote esika ali te, moto nde liyanzali foto te te, moto nde sifa mobiki, je ne pense pas kobeta maboko na pasa moninga, et surtout moto bazali domaine moko na ye, je ne pense pas. Ozomona donc omoni baobeta maboko, ba bacomédien te. Eza moto okofinanga modero abeta maboko. Moto akala. Ah, so baoyo omoni baotia, bazobeta maboko, bazochante mpona pasi ya zwi, fo na fina ye neti tufu bapokolo asala te, bacomédien te, baféticheur. Bosololaka mpe bien na Ariashu? Ariashu? Oyebi ete? Peut-être des filles, eza no mabe te, peut-être des filles. Ariashu, Ariane. Ah, peut-être des filles boye, mana yebi ete peut-être des filles, peut-être des filles. Soki mpe msu mpe ayebi te, ye moto abala mariage des rêves, abala soki neve ya première dame na biso honoraire mama Olive Lembe. Ah oui. Oyokaka na sango? Ah oui, nayebi. Bon, eza nini, eza babilo mosusu, eza ke ekozala ndenge mabe te, alimbisanga, ekozala ndenge mabe te. Te, na ndenge ya 12, mpo ye mpe bokopekaka bien na bebi ya mosoki naka na ndenge ya 12, mpo ye na bebi mwa tension ezalaka mwa bien te. Namoni bakarine ya mado bakoti baaffaire, bazolela na baplateau, toyokela bebi mawa, bebi akomi kosouffrir boye mpo nani, mabeni bebi asali yango mosusu koboba mpe koyebi Ariane te. Non, eza nango bongo te. Eza nini, omoi baka ndeti wana oyo ndenge ozobebisa bakao, ndenge ozobebia bakao, eza pasi. Ye eza na kesi mosu ya moto oyo Karine ya mado, oyebisa ngai, oza motema likune ya mutu mpo aswa nini? Aa na catégorie na ye, aa na jeu na ye, aye na jeu na sika, s'impose na jeu na ye. Ozala likuni ya mutu mpona swa nini? Omoni bazobeta, bazochante bavictoire wana mpona pasi ya bebe, bacomédien te, ba bacomédien te. Aya yekoli A B C D na nsima ndako, après mamobu si babete na prise arme, babete de chapelet, poudre mai aparolaka, so eza tie poudre mai, apesi makambo, omoni ye jouaka bien. Ah, donc soki ye mpo oza conscient ke lelo bokomi kotia bamai na bapoudre, bamai moko boye avotia, bozobwaki yango loki molobi maloba mpo bamona ko kaka yo nde ozojoue kitoko na poto, na bacode ekomi nango fréquent. Non, eza mpona bongo te. Eza nini, omoni mosala eza mosala. Omoni ntango mama Olive amonaka prochaka biso bacomédien, so otali mpe calcul mama Olive bien, ezalaka avant proche comédien mobe to azala beza mpe comédien mobe, ezala no mosala, atala mosala, à part baféticheur. Mama Olive atala no mosala. Donc mosala na yo nde mutu ekotire mama Olive so alinga yo, mosala no nde ekotire mosusu bato ndenge babeda Shuberiki Mandala alinga yo, ala beza papa liputa soko bo eya mosala. Donc soki mosala eza te, bakolinga yo te. Mais lelo boye mpe ntango kolumi otutu touche abeda shu, lelo abeda shu, lelo asombeli Aida jeep, tobangela sikoyo Aida ndenge eza bokamwa kaka mwana bato azwi mpe bambasu, mpo alire mpe koma okende nango boye, bénédiction ekiti te ma makasi boye, bajalousie mpe bajaloux mpe babimi ebele. Mais oui, bajaloux baali, bancor baali, baféticheur babatami na nsima comédie baza ebele. Oyo ezalaki moto azali balikambo, moi-même, ngai nazalaki take. Nakotanga bakombo bato kuna, nakotanga bakombo bakomela te, me bayebi baotala ngai. Yo moto akisi bataki yo. Ngai na moto agwa te. Yo moto makamba bafilambulu, soki otanga bakombo bakwataki yo neti. Bakete luvamba ndunga na moto agwa, na moto agwa. Mpo Nzambe aleki kisa bakisi. Sali ngai na moto agwa, moto catholique. Ndenge babenga biso bamupe, bato ya science, ngai na moto ya science mpo na moto catholique. Naboya yango te. Sikoyo oloba ete na Aida nini par rapport à jeep wana? Mpo lelo boye namoni Aida mpe junior ya groupe Sinaka badela koyebisa Aida: keba, zala boye, etambola boye, etambola boye, mpo ndenge okoma okende yango, jeep wana eza ya baministre, eza jeep ya bakonzi oyo bapesi yo. Na ngai deja nabenaka ke Aida bulo na ye na ndenge abosaka na makambo asala wana, beka Aida deja azwa avantage un jour. Yango deja oyo eza kobula mike mosusu ekoya danger. Azalaka, azala na respect na baoyo akuti avant. Etia surtout, etia eki te, tu te ematisa ye lipeka te quoi. Ayeba yango ke soki abose lisusu dur, mosusu tokozwa so eleki wana. Alinga mosala na ye, azalaka prudent na mikili, poto nde cimetière na biso. Aida, au conseil ya papa Liputa Rege Manfred, comme conseil, continue na boulot na yo. Cimetière na bino ndeni? Te, poto yango cimetière na biso, mais oui, yango wana tokuta dash wana mpe ezali ya solo. Abanga bajo ya poto mpo akosenge mwa o mutakalisation. Non, na sens que faut akende kaka, azalaka likolo, aza na esprit te faut nabeta no non, nakende kofanda na bunda mpo na doki. Non, abose po to eza monde na biso bacomédie, monde ya baartiste, eza nango vacance, osuki ozozonga. Aconcentre boulot na ye, respect kaka ndenge azala nango na baoyo akuta yango nde faut ezala. Kolemba te, mama, bose lisusu, mais ezalaka nde prudent na bato wana bango, ezalaka prudent mpo Nzambe moto abatelaka. Mais mpe succès ebele, kiri kiri, mais ka makolo te oyungana na wana bandala biso soka baexpress bamoto. Kasi yo wana yebisi yo ke biso ya Nzambe, papa Libuta, eza Nzambe, Nzambe mo ayebi, Nzambe mo nga Eric Mandala otyaka kaka, Eric Mandala apesa motuka. Doté des ignorants. Boss Eric Mandala olongola makolo, nayebi te sa atunaki ngai déjà. Olingi? Atuni ngai, mais sikoyo nazo comprendre te. Atunaka so nayebi kumba, soki nakumbaka abe, oui, nakumbaka. Nayebi te soki elongi azonga seyela ngai. Mandala alaki ngai, eza mosala. Mama, ozala elongi mabe lokola makaku wana, comédien, soki ozala vilaine femme to ozala vilain type, soki oza na bulolo na monde oyo, bato bakolingi mpona mosala eno, mpona sexe to mpona nini eno, mpona kivilain na yo. Ena bafille mosusu bakɔta monde na biso yaka mpona kibula, ayeni mpona bakindumba. Eya bena bajo mosusu bakɔta monde, produit ebele, Carolite, Pepsoda na mbebo, mpo azwaka basi na poto. Pepsoda na mbebo, mpo esala nini? Ke misu nayebi elembisa mbebo, tia rouge, so aza jeu, omona kaka, omona moto azojue, ozopesa nini na jeu, ozo comprendre? Mais eza sikoyo na bato oyo omona, bato oyo bayida, omonake oui, aopesa mosala. Bato lokwa ena otala swa kule, ena otala liyanzali foto, tomonake moto aopesa misala. Eka otala collègue na ngali oyo, ndeko na ngai oyo, ndeko na ngai oyo eyenga, omonaka azopesa mosala. Balokwa banada ya te mpona kibandal to mpona kikaleb, non, aopesa mosala. Napesa ekesa bamoke neti pede nada, akita te, amata te, aka na balance. Ye monanga facile mpo ayebi mosala. Aza na motema mabe mpo nini atiela moto motema mabe to babwakela eloko boye mpo rolo basonga te? Non. Sikoyo nanga akita pe nani oyo tanti Linda? Brifi, ah non, Brifi bagarda bande, mais bango nde bana pour le moment eya na ndenge mabe te. Koto so otali nado, otali Brifi, bo baomaintenir jeu wana, toyebi bamisu na yebi tanga na bino de wana, Brifi koto, tanti Linda koto, bamaintenir jeu. Bato soki bate ndeni mokonzi na bango aza pede la duchesse, Mike la duchesse wana yaya. Napesi mbote esika ali wana ma collègue nanga, tosolana mpe surtout na Facebook. Yana tolobaki na début na toloba poto eza cimetière na biso, na soki mama kofanda kuna, obomi jeu. Asila. Asila te, asali na catégorie, mais siko bitumba bansoko ebundamaka wa, okozala oza kuna, ozobeta. Neti Anse, ndenge ayakayaka na ye boye, aya asali mwa biloko ne, azongi. Omoni te so oza kuna, obeta baje, otinda kote oyo eza na effet te par rapport à présence awa. Je utaka a ekei, emati kuna, soki azwi asansi kote, tofonctionnaka bongo. Lelo nde ya boso nini cope mwa poto ye mwasi mwa biti yaka aoluka doki, yo okee te mpo so okei kuna cimetière ya baartiste. Non, c'est pas tour, obeta tour, mais ça te ndenge kobwaka ngunda, ngunda ekozwanga temps, combien de temps eza ngunda? Mokanda okoma lese, okoma bakwenda vutukaki. Eh non, tika espace, tala minute oyo jeba, otika espace te. Soki okosani ya okutani puta mo, soki obima na kalamu. Encore mikolo ekomi kaka so omonani kaka be 100, 200, 300. Non, omoni je. Soki otiki mobikisa ye ya sifa, apesa mpe mbote, bon retour mon frère, aza kotuna kini. C'est makambo nyonso esili, soki kuna ba bon retour au pays, hein, je crois que Nzambe asungi makambo. Terrain te. Mobikisi moko akobima na nga bawa, mobikisi moko abimi na matonge awa, ake asimbi biloko na ye. Telema, biso bakongo mingi tozo vegle. Asimbi biloko na ye, mutu na nga sifa aloba boye, bazoyoke te, baloba bazoyoke te, bamoyoka o wana ya omoni tere, batika yango vide te. Voilà, donc on avait toloba par rapport à deux sujets. Towana biso milai te par rapport ya naye te. Soki oyebi actrice moko akenda mpe poto kado eza cimetière, Maxi Bondowe. Ayayayaya. Oyebi ye? Bon, Maxi Bondowe asalaki émission moko kuna na poto, batuni ye par rapport ya bato ya kala na bato ya lelo. Bato babebisa théâtre na biso na bato ya kala. Bango oyo bato ya lelo nde babebisa théâtre. Biso ntango tobanda osala kala, ezalaki mpena par rapport ya mosala na, mais lelo ekomi ya mosusu. Mwa producteur moko boye azwi kaka motu mpona ayebi nde kojouer te. O nani abimisa o nga? Moto abimisa nga aza te, mais or moto abimisa na théâtre eza Mama Top. O moto asala boye, donc aboyaki bato nyonso. Tuna tomoni Gabriel asalaki émission, Bamama Top basalaki baémission eteke yo eza artiste comédien. Monde yango lelo, moninga alobi nika vérité, mais bino bobalole, bosali tala baémission kofingafingafinga ndumba, azalaki chel, azalaki boye, azalaki boye. Okoloba nini? Na sens ke ndenge batake mpo alobaki ke biso bato lelo toza bobebisi mosala bango bato kala. Na sens nini tobebisi mosala? Bon, nga nayebi te ya yo ba point de vue na. Tobebisi mosala te, le contraire. Seki na bango eyalaki wana boulot na yo, basélectionne biso ya kojouer na film, osentir afo kota na jeu. Kutu baotala no, baotala na bilongo, auti wapi? Oyo nani lisusu? Yo sera bacd, yo espace nini? Yo bimi te, mama, oyo joue na bato wana, oyo espace nini? Seki na série oyo nde yango wana abengi ngo facilité, abengi internet facilité. Azali na raison, Maxi. To qu'est-ce que mosika te, série na bango na série lelo, banani bana lara? Bwana. Na bacomédie oyo babandaki na kala, série wana oyo ya lobi, série wana babandi na kala, bekozwa mbongo na série nini? Série oyo nano ntango na bacomédie boni bazwi mituka na série oyo? Neti banani? Ntango ata mwa de. Série wana teme ezalaki esprit moni. Série wana mpo na ngai esprit mabe. Série wana ezalaki ya mosusu. Série wana de toyebana ke mama Nzonzingi eza na commune boye, producteur ya Nzonzingi, baproducteur ya commune boye. Série wana ezalaka équipe soka botya utaka Bandal, Papa Liputa tiakendaka kuna, osati baboda ya mpona commune eya mibale. E nani yango susu ozwa ta gt se baforce, bakotisi yo, opesa makambo bosanti okota te. Wakilo batie yo libanga. Oh, soki oyebisa ngai na lelo, même na ndenge ya vie boye, abisi lelo ezaki social ezali mpe aka lelo ezaki mwana osanti mwana auti pala koti yango sika ere batili apesi makambo, c'est bon, chance yango opesa makambo. Mais kala sirene ezali te, sirene ezalaki te. Napesa ekisa bamusicien kala oyo oyebi lelo oyo yala bamusicien mosusu notanga nanga kombo te. Musicien wana tellement ya kemba, fo akembisa apeka bamusicien oyo baoya lelo. Musicien ayembi vocal na kitoko te, musicien mona kitoko, yo ozoloba ke e fa bunda nano abunda. Mais so otali bato ya lelo, ozomona ke RTM apesi makambo na ye, bato bamoni ke oui, avantage eza baopisonne bato na bango. Nde mwa mpe na comédie ya kala, ndenge yalaki kala, yayaki mana eloko te, parce que bayaki na baesprit mabe, banofungola je te. Lelo YouTube eya, ozomona ke mamopepe ye ozomona. Yo koteli Gabriel, koteli ya Gabi. Nalobi ya apesi mpe mbote esika ali mwasi pembe ya bio. Bameza nini? Bameza ke eza mama okotela ye te, eza abetaki réalité, vérité. So oyo mpe Papa Liputa balobi eza yango, je eza bongo. Oyo époque wana bazwi lar sikoyo, oyo babandi sikoyo vitesse ye mpe sikoyo, oyo bango baza na rien, mais bayaki baesprit mabe. Yebana ndeni oyeba boye, yo joue nga na joue te, nga nake na nga sayebisa yo osala kombo te, obima te, yo uta oluka osota mboto na bombo bima. Mwana abandi ka sika, bandi lobilobi e na opesa makambo te, pardon. Nabia ah, ya de loin presve umela na yo bango joue na bango, otanga kombono te, mais yo otanga kombo nini ti film esili mabo atikali otanga kombono te. O Papa Liputa to mais otanga kombono te ti pièce mpe esili. Mozomonake baprésident de loin, osentir ke mbala moko do bobetani na kombo oyo moto atele moko mpone ah kombo ezalaki nga, ah kombo ne yango prochaine film faut torécupérer lisusu, tomona na makambo komboki bazona facilement na kombo. Sala bango yalaki babengi yo makasi, bana besoin na yo, baloba kokufa to baloba oza na maladi, so to na brase mozo na kini. Ah non, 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 ya lelo ya mo bien, lelo mo Nzambe ayoka mawa. Lelo Nzambe azoyoka mwa mawa. Donc merci, nalingaka toloba par rapport à point wana. Sikoyo eloko nyonso okoki kosenga na bacomédien, baartiste comédien nyonso oyo ya lelo, parce que tokomi na fin de l'année, badie bako baprofitaka na bafin de l'année oyo, bamakambo mabe mpe koprofitamaka na fin de l'année oyo. Bose comporte nde nini? Et puis okosenga nini? Po tokomi osengaka bolingo, bato tokomi osengaka mpona bebimula so, mpo tocomprendre que non, akomi nde en danger. Non, Nzambe ozala na ye, bolamu epolaka te. Aza mutu, c'est-à-dire mutu so akomi na ka moko boye, eza bato ebele bayebaka te. To na de sorte afi nde tolaka boye, toka mpe na bavie privée. Vie privée ya mutu, soko mpe misolo libanda ozofinga yango, déjà wana eza déjà mbeba. Biso te na vie na biso, domaine ya mosala na biso, Nzambe azala na ye, aobika, tozoprie, aoyoka bien. Eza mopepe ekoleka mopepe, je ne pense pas bakoka yango na tio to na bol, ebima kaka, eya mopepe ekoleka. Nzambe azala na ye, bolingo tona bolingo. Vrai comédien aa na bolingo na ye, vrai comédien opartage mango na ye, vrai comédien mpo osele prière, abika, oyokani bien. Oyo omoni baosala baboara, baosala baketisie, baosala banini, je ne pense pas bo bacomédien. E mosusu baza ne comédien, ajouaka nde to aza mpe na mona, aza baartiste, ajouaka na ye, aa na mona, aa na artiste, mais défaut eza siko nini? A peut-être un esprit mpe ya kijalousie aa nango, mosusu mpe aa na esprit mosusu ya baguerre na bango moko boye. Mpo bofo kokeba, misusu mpe bakozala baguerre na bango moko boye ya kibobasi, mosusu mpe bakozala baguerre na bango ya kimobali, ntina bavie ya boye, makambo boye ba elandi bona makambo, bozo comprendre makambo mosusu te. Biso na ndenge mbongo na biso, en tout cas eza choc. Nzambe asunga ye, ayoka bien, azala bien, Nzambe ozala na ye. Nakemba mo mbala mboko ouais, reggae mafili bakete luvamando arme ya lude vodour yeyo bobi le 10 awa, le 10 entre le 11, tournage ya Bokila, tournage ya Bokila déjà fait salama déjà, tournage ya Bokila suka na son. Papa Liputa Sorabo ayembi, abini 4030 secondes, eyali wana kobina na makado façon na kobina na ndimi te ya na bina bongo. Na osenga ba ele na bino mwa cotisation, mwa nini, ata mwa eloko moko moke kosunga na clip, bafrais ya clip. Napesi mbote na ngai na Eric Mandala, boss moto ya mbongo, ya moninga no te. Fo ozala na limite na moto ya mbongo, keba maloba nyonso oloba, oya kosu yo bakende na prison Makala te, baoyo tala yo mpe bakokende na yo na respect na moto ya mbongo. Eric Mandala, boss, apesi mbote na moto ya mbongo ya Pemba Bedashu, bato babomba biso bacomédien. Merci mpona geste osali, collègue na nga. Tuka na sepeli ya trop boye nde fo ezalaka, mpo biso mpe tokendaka liboso, mpo baseka biso mingi bacomédien, towana beloko te. Napesi mpe mbote na nga na Mamadou Ariche ya Bibi Chamala, toujours moto maintenir kaka Aigle Shon, Mamadou Ariche ya Bibi Chamala. Napesi mpe mbote na leki na biso Santiki, donc suka na chéri mwana bango, mwana Mamadou Arisho, Benedict Warisho bebe, mbote na yo wana wana. Mama na otaki babona ne bacomprendre que décembre yango Papa Liputa falia. Napesi mpe mbote na nga lisusu na ngai poto eyindi ye e décembre, napesi mpe mbote na nga na Norbert Misaka, prêtre ya Bandal. Merci déjà mpona geste esinga déjà na quelque 2 jours afuna zwa code mpona clip. Mbote su na apôtre Misaka, boss apôtre Misaka, boss mondial, mpona prêtre mondial. Napesi mpe su mbote na nga na monsieur Bona Bo, monsieur Yuji Bona Bo, monsieur Yuji na kati ya Bundes, balotaka Yuji yo na JB. Mbote na mama nanga Joli Mayala Masango Foire elengi mpona kobeta chez de sisi. Mama nango ozelaka code ndenge olobaki, clip fo ebima déjà le 15, sortie officielle ya clip ya Bokila. Napesi mbote na nga na basali bango tu. Napesi mbote na Machanga wetu, babi die, babi comédien, mais mo mpo osimba caméra, babi ye moto odefendre bakiola mibali, bakiola mibali mikolo baya te moni bayida nde bekotia motu na mambo ya bamomi. Bongo kiodo na pululu basila. Gros bébé fanda okei na ngai. En tout cas bakiola mibali bazu trop te. En tout cas Machanga wetu bundaka ekosimba. Napesi mbote na sek, babie tozalaka na ye trop ya mo, tozalaka na ye trop. Chriset Mosukoli baflema, napesi ye mbote. Napesi mpe mbote lisusu na Chriset Sumbu Mireille Sandu. Napesi mbote na gros bébé de la presse, osentir mwasi, mama Coca Cola, mama Coca Cola, mama FIFA bawana, mama Coca mpona nga na bakisa zo, mama FIFA, mama mpesa, osentir mama opesa YouTube elengi, bato baovivre. Mais tikaka bango bazala baporte parole na yo, mpo bazwa ata moyen ya code. Soki basali baki porte parole na yo te, bakolia te, bakovivre te. Karine Bokonzi la baronne, tika bango balobelako kaka. Merci. Voilà, merci beaucoup. Hein. Wana nayambaki Sorbo, artiste comédien, par rapport à cas oyo ezoko eza sikoyo. Eh, numéro ya phone. Numéro ya téléphone +243 ya Wili Musheni. Mam na ye na ngwa biso bayebaka te code ya mboka ma na ye na ya Wili Musheni +243 circuit quand même te bomanga. Po bato ebele bayiba, bato ebele bakobwaka ya Wili Musheni. Ekomaka ya Wili Musheni. Ngam na ye nango. Circuit te bomanga ya Wili Musheni, mais na bino kolia kaka. +243 89 66 75 222 ye Wili Musheni, 89 66 75 222. Je me limite là, merci. Voilà donc, tout est bien qui finit bien. C'est avec l'artiste Sorbo Papa Liputa à lobby par rapport ya Kaya Baby Molaso. Ça en est de trop moi là batou a comme mal à l'aise donc et puis à lobby par rapport à makam tout Marci Bondo à lobaki boki point de vue à ba comédien à PSP ba point de vue na ye, donc on n'a rien à dire par rapport à ça. Merci beaucoup na l'œil na ma caméra. Merci beaucoup na Darcel Iz na montage. À mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier Dallas, ma boss à Kamaka, les boss charismatiques aussi. À mon général Jeff Makaya, botata bilanga bio na Dallas, bino to bolinga jema ebela linga bino moi mingi, moi trop, mon vieux Ado Senga. Maître Sengi Kingasa, toujours depuis la Suisse, mon vieux. Ba situation na yo yango wana qui encore yella di mabi moko na mombele na Paris. Batu bolinga jema ebenga pa linga moi mingi, Willy Mavita le coffre fort. Maman Yvette Mbia na Londres, Mimi Lutama na Suisse, Mami Dai depuis l'Anvers, Bozebele, Akim apa malama ya bano tikanga otikanga boye Akim. Voilà, merci beaucoup na bino tout boza tellement ebele. Donc c'était Jema Ibele, le gros B de la presse congolaise. Kaine Mokoni la baronne, moi hein, extrait wana pena na batu tout na bisio, baza ya ko bouger, baza ya ko ningana pour rien à dire. Botango ebima. Bah, kala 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 ta to savourer na la chanson oyo ya Karine Mokonzi la baronne autorité to kapela ba voix ba ayemba sange ba ba mituna wana ndem ta yembi ngo ayete la baronne. Voilà, on se retrouve prochainement. Au revoir, bye bye. Osola makambo ba site, so totali makambo ba site, c'est 001. Donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo po tozwa ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya quoi. Donc biso tout tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana po bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria eserta, amen. Chikicha.